Évite koyimayima, koyimayima eza bien te. Est-ce bana Poto bana problème na yo? Évite koyimayima. Oyeba ndakenda Poto, akanisaka ye nani? Oh, ye biso akanisaka ye nani? Anika mwa Poto ayebi biso elo mosusu te. Na likambo wana, yo nde ozoyimayima, yango ezotinda yo oraisonner mabe, yango ezotinda yo obenda bapensées moko fou. Évite koyimayima. Poto eza mpe savon te mpo esila. Oh, eza mpe savon te mpo esila, oui, mais eza Poto, eza Poto. Jour yo okita na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle wana, okiti na aéroport ya Zaventem, okocomprendre ke eza Poto. Bilobela wana oza nango esila. Moto ayimayima mpo na yo aza te. Évite koyimayima mpo na baninga. O oyo botindelanga 20 $ wana mpo ya nini? Mbongo moke boye oyo otinda na Poto eza combien? Yo tinda combien? Mwana Poto akoya Kinshasa awa, passe baséjour na ye, yo ata sucre pamba esosombela ye. Mais soki azongi Poto, andi so otindeloka ba 20, yo boyaka oyo oyimaka yimaka non mpo ozongisa yango ta, Tosala bainvestigation awa na baagence awa, baMoneyGram, baRia, baWestern. Daya tomona yo ozongisa mbongo batindeli yo mpo oyimaka yimaka. Kende ozongisa yango te, kende kozongisa bambongo batindelaka. Oke ezongisa yango avant déjà mbongo ekóma na agence. Bakomaka déjà la message: "Papa, ye naotindela 20 na mbongo te, tolingi kaka yosala refus kaka na telefone te, kotinda yango te." Osala yango nango te. Yo ti oke agence, ti ozwi olie, apo oyimiyimi. Koliaka te mpo na kobetisa mabaku te, kolia yango te, boyaka yango kaka ntango message ezoya, ntango code ezokóma. Boya, boya kozwa mbongo wana à partir ya message ya telefone na yo. Zongisa message wana, boya yango, sala mpena retour à l'expéditeur. Moto atindi, yebisa ye: "Ah te, mbongo eza moke, pardon, kotindelanga yango te." Nao esalama te. Malgré koyimayima, ozwa mbongo wana, ozolia, ozwa mbongo wana, omelela masanga, mozoyimayima. Évite koyimayima. O mpo ya nini? Mwana Poto auta Poto ya Kinshasa, baséjourne, yo ozoyimayima mpo ya nini? Apekisi yo ese wana passeport nani? Olingi koloba mambo ya Poto trop, wana passeport ebosi kovisa yango, ozwa ndeni. Évite koyimayima, c'est pas bien, évite yango.